Bonjour, Abandegon Sport la nanga partout. Merci mingi na ba ndeko o lisusu bazozwa ba temps na bango ya kolanda ngai ba view e matuma mingi na chaîne nanga. Merci mingi nzamba pambola bino na video oyo ya lelo tokolobela mwa makambo mwa mingi meke zwa vraiment temps ya mingi vraiment. Ne na lobaka na tokendaka na ba level tosa na ba niveau nlo na nsenyaka na zalaka teke na nsenya zwika ka na nsenye mutu mba monde ngana soki niveau ne za ya se nle wana za ya niveau na soki boza na oza mutu niveau se so anglais oza mutu niveau likolo anglais wana za ona alors ne na utu lobaka donc ina na ba niveau tana na ba niveau na anglais to benga ngo level Donc, si vous avez un élève assez et un niveau assez pour l'ingot, tel problème est à dire, mais vous encouragez, tel à quoi ils ont un niveau, ok? Pour les côtés. Alors, les lots dans le vocabulaire, les lots de Colobella Mingi, bateau baboto la bateau ban, l'ingénie de bing à bon anglais, n'a pas tout baboto la bateau ban, ils en ont. Eza na nini na video moko na kosala wa me nazo prepara ngo nanu na ko prepara ngo me boko mona ngo kala mingi te eza makambo so na oloba na tuka ya kitoko me eke ezala na mwa ya ebandeli ka tanka tozokota kaka na desambre kaka na ebandeli bota biloko wana kuna komona yango ezala kitoko elobela makambo ya kitoko kuna alors lelo tika tolobela makambo ya vocabulaire oyo Programme et ça locola bon mon en Afrique tous à la Ghana na Congo na système sur tous à la section na option et que autant la zone programme na colo bandit oh tu nous la programme ni na collège oh nana ça la nino software development ça la ka computer system technology ok social work oyo les a programme oyo C'est un programme qui a battu au babot de la battu bana battu bas à la immigration mon ingzo que na immigration on go goûte à nam ou tout beau travail et à travers na canne ni na yo battu la bas à la bas à la programme ba programme ou tout bing à social work ok social work est un programme introduction to social work est un cours Introduction to social welfare is a cool. Is a cool na kati ya ya program ya social work. Introduction to child welfare is a cool na kati ya social work. Social service worker is a program. Introduction to social work is a cool na kati ya social service work. Worker, ok? Social worker, eza mutu oyo atanga social work. Social work, eza program. Social worker, eza mutu oyo atangi asale option ya social work. Oyo eza mutu, oyo eza program. Ok? Child protection worker, eza mutu oyo asale atangi social, asale program ya social work. Sikoyo bato baboto la bato bana na anglais na Canada a to benga bango child protection worker to okopi ko benge social worker hein sikoyo na social worker muto ayeba anglais sokolo bi oh she is a social worker ozoloba na anglais muto ayeba anglais malam malam ozoloba ke aza mono bana nini zate hein aza okola zoba ya ya nani ya worker ok mwana lo bon anglais a te po bilo ka msusu na lo bon za malamu te eh? bilo msusu na zolo ko spike me za vma malamu te moni mo o ebande na s letre za s na w o so lo biango so mouta eba anglais malamu makaso ko finga mouta me mouta eba anglais ta mouna ko avanti me zo finga zo mone case worker aza mouta azo travaye na kan andeti pa boto liyo mwana Mutu wana zo travaye na kana ni na kesi na nini na yo. Mubi oza na ukoti sika na Canada. Mutu wana zo travaye na nini na yo. Eza case worker. Ontario work. Eza social assistance. Batu wande bape sa batu.
bongo soye na Canada sike, ape so mbongo tout ça, biso to benga ngo Ontario work. To eza kaka social assistance, eza loko moko. En soye sike na Canada ape so ngo. Ontario work eza kaka ndenge moko na OW, abbreviation. Okay? Ontario work eza moutou azo travaye na Ontario work. Ok? Immigration work eza moutou azo travaye na immigration atanga pe programme oyo. Family lawyer eza avocat oyo a tanga nimba ku ya loi na ba droit mais a sa donc ye azwaka kaka kaya bato bazana ba problème ya bana bato ba boto ba bato bana ye mtu azwaka ke sala ke a défendre kanayo mtu ba boto lio bana pa bato oyo ba boto la bato bana to benga ba child protection worker. Criminal lawyer, aza, avocat ou azo défendre yon de tiso kinde ti obunda ki bien sa obunda gina mwa sina ou bien obunda gina balabala bakangyo ou kena tribunal. Donc na Canada tous an ba système ibale. Na tribunal. Yango moun na kou msous na opé se ato ben ango Canadian criminal justice system. Na wolo bla makambwa na ming, ok? Na wolo ben ango bien na ba detail news. Donc avocat ou ya family lawyer, na criminal lawyer baza ndenge moko te. Family lawyer aza wazo defende batu babutu la batu bana o defendre yo. Iko criminal lawyer a o defendre yo soko kote kina prison. Alo, yangu muna te awa program yu sa leza social work eza kaya 3 ans to 4 ans. Ndenge mopi na te awa program eza social service worker eza 2 ans. Social worker na social service worker difference za nini yango na mona komi social worker and social service worker, what's the difference? The difference, okay, what is a social worker? Yango mo na te awa na pese example na te momba detail a ma mingi, okay, ndenge mo pe na komi what is a social service worker, okay, yango na te awa kona na zoom na developer mo muke kamena bato ba ebi. Do you know the difference between a social worker and a social service worker, okay? Sala ba recherche msusu po yeba. Alors, ngana suki nanga a pona lelo, zamba bati la bino, na batu yu bozo zata la bino wola ndangayi. En tout cas, nine zayi na mulai mulai te, merci ming li susu na batu yu, wata, bau bazo zata la bino wola ndangayi, boutika malamu, zamba bati la bino, merci ming.